Bonga tek tek teve Yasiba mutamba Bonga tek tek teve Yasiba mutamba Dila nyese Na Congo Tek tek mama Yasiba mutamba Balandi ya Congo check check na pesi bino mbote bipa inyonso bozwami bozwa gros bisou et outi na cœur sensible ndenka bozomona makamba ngondenge zali kisalu meyantika na pesi papa na ngai ici bomutombo mbote bele papa zwa gros bisou et outi na cœur sensible soki na ken alima na ke kopesa u adani mbamu kolo versace papa zwa mbote et outi na cœur sensible Mais je peux à Brigitte Savané, na Suisse, na ville ya Zurich. Maman chérie, je suis là pour te yonde ma kambu, qui salue yantika, okoyo kaka kaka. Balandi, ya Congo, check check. Na yebite li kambuni na Angleterre. Na yebite. Ko banda kaka na bandi kaka. Histoire, ya ndeko papa oyo, amela ki zodo do ndeko tata oyo. Ya misala mabe ya nkade mpemba o ya lingaki mwasi na Facebook nzoka solaka na mama mukolo ya kanisa ki jeune fille tan kaka na beti li solo wana bandeko makambwela muki na Angleterre mayeza ya koningana mokile kufi bandeko na ye ko beta li susu o na beti wana ya maquillage kaka na Angleterre Oh, on a vendu pour aider comme maman. Allez, lima ina misu. Allez, lima ina misu avec cœur sensible na suki na sangwe na mboka oyo. Soki na longwe na musala. Na kosuka wapi? Na sangwe na mboka oyo. C'était quoi bande ko na ngai? Ndeko mama oyo asalaka. Aza penza en couple na mubali na ye kombo na ye vava. Kuna na Angleterre amona ike mubali na ye asala ka pena musala te me ye asala ka musala moko ya bien aye koko tsa mikanda aye ko defa 20,000 euros na bank ba defisi nde ko mama azi credit nini kaka ba nde ko na ngai ya somo pe ya mawa ba tie mituka mi bale ya munene na ye mukie ba nde ko Batie biloko na kati mubali na ye nde ifala ke ne ko rejoindre mitu kawana na mboka ya bamindele bande ko mukole ko kakate basombi ba biye tututu ba kamino se ke ndaki na mai bande ko e ko koma na goma papa vava asiminzela inde na mabela ba koko na vili ya Kinshasa bu pia tanga fandi kuna bande ko na ngai Afanda ki nalimete Baza ba papa ou ba ya kala Asali 27 ans apoto bande konangai Azonga nanute Kokenene li bosu yangoyo Papa va van Angleterre Ndeko mama lobike Nabeta kaka li solo Meto ko tia Soki abongo li mute mate Tozo tia foto na ekalate Po mama azavuma Abati azav desi Tengwa kitna kinchasa bande ko Mi tu que c'est comme na boma. Amoni bilenge basi bandeko aluli bana basa kishasa ba ujana oya mike mike ba oyo ba boya pongi ba o ba kima bandaku ba o ba saba yempoli ba oyo wana boye wana ba ujana wana na ba fi mususu. Ndeko papa alangwe ko leka kut na mutasala ko langwa. Ndeko papa alangwe amleki kut na mutameli masanga. Bandeko ayeko linga bana basi mi bale. Etumbaye ça peut être ça kaka kiss pour la normale nandimité bandeko tata oyo a bossani ke il faut que ndeko dédouane mituka na boma bandeko na ngai bola ndali solo très bien et puis singa il passe mawa mama kolela maina misu bazana mwana ya 6 mois bazana mwana mususu ya 3 mois bazana mwana ya 6 mois pardon bazana mwana mususu ya 3 ans Bazana mwana mususu ya 6 ans. Bandeko ya mwa mukolonde azana 9 ans.
muta kenda kotika bana una classe sala ka papa mama oya sala ka musala ya malamu musala penza ya bien atinda kende ko papa asala e moi puisque yepe na musala bandeko azwa ki congé me boyo ka ya somo pe ya passe mukilezo kende wapi konyo ko la monimo ya mutu yo papa oyo sala ka na yote mama tindio na mabela ba koko o kende ko de douane mituka o teka na biloko za na kati o ya na mbongo si manango o songa lisusu ndeko papa oyo akeko kufi la ba ujana akeko kufi la basi na kishasa esala ki mnenge ni bandeko papa oyo aboyi ko kende na boma ayebisi papa le ki na ye na petit ser na ye ba ke na boma bandeko apesi bango mikanda tu ya ba ya kamino e munene na kamino amuke ba ke na boma bandeko po ba songa dans 3 jours e tumba e papa le ki yende ko papa o vava oyo mwasi a defi 20,000 na banki bandeko a komi na kishasa a devie na enzela ye atika na kishasa po na ambiance na ebite bandeko a kende ko sutukela e sala ki kisi le kola nano a kenda te ngana bilo na to ebite papa le ki na petit sœur na iba ke ina boma bandeko 3 jours ko kakate ekoki ndeko vava oyo a zeli batu ba kenda boma ni telephone ni eloko ni signe moko boy 4e jour eleki et comme une semaine bandeko papa vava o monike trop c'est trop j'ai batté les kamunini babenga te le côté est-ce que baba ne ko yana nzela ba sala ki sala ba kufi ou bien ni bandeko atikna makambi ya ba ujana asombi biye na boma o wo ake alakis puisque mikande sala ka ba photocopie na ba original bandeko ba papa wana papa le ki na ina petit sœur ne ba kelinga original ye atikala ka même na ba photocopie tango akomi na boma bandeko aeko la kisamikanda ya kamino ya munene na kamino ya muke bandeko na boma ba papa wa sala kuna o ba dedo na biloko na bango o ba bimisango na ba bato ba lobi ba tali mikanda ba lobi no mutuka o na oyo ese bima depuis kala siko ya tuni baza wat o biso to yebite soki batu ba bimisi mutuka to ko kontrole direction bango ba keite bandeko asimbi mutu azoka nsa peut-être ba kufi peut-être soki nini mais tango se renseigner bandeko ya pasi ya minene pe ya somo papa le ki ya papa oyo vava na petite sœur ya papa oyo vava mwasi ni na Angleterre na miniti oyo bandeko baza na Angola bateka mutuka oyo munene bateka mutuka oyo mukie biloko kutu bateka ki bandeko na ba primo ko po ekende kaka mbangu okomona eloko par exemple awe na porte zali 10 euros bango bateka mu donc ba 2000 francs congolais ba 5000 francs congolais donc ekende kaka esila abu pia puisque mbongo ya mutuka ya munene na mbongo ya mutuka ya mukie ba pesa ki bango penza en espèce bon donc tout de suite là mais le quoi ça qui na carte bateka ki en détail ya mbangu ndenge sa boye basa na Angola na carte penza Luanda bazo lukanzela ya poto bandeko esali pasi makasi to yebite mukile jo kende wapi to yebite pona nini boye pona nini boye esali vraiment pasi makasi bandeko na ngai bo comprendre esali ba bazo le kana ba bandavilo ya mwana ndeko mama na ngete abengi ke sensible na kolela mai na misu penze esali pasi mama leli abi ke sensible na bondelo na kombo na Yesu na yebi ete yo parole ne sakana nguya na yebi ete yo lo bana autorité a pesinga na numéro papa wana mama oza na Angleterre a komi kutu ko lela komi ko bondela abi ke sensible azonga ta ko songa aya ko tala bana ngai musale ke beba ata ko yakei mutuka kipete ya munene mutuka o mukie akipete biloko nyo se ke perte ye muta zonga ya kota la bana tu ebi kaka poto ndenge zalaka akotika bade pa ya nani
mwana mususu azana 6 mois, mususu azana 3 ans, mususu azana 6 ans bandeko, mususu azana 9 ans. Kala bana basana numikie 6 mois, 3 ans, 6 ans na 9 ans. Ye tata wande mutazwaka. Mukalu na tonga kukotika bana na classe. Mama oya leli maina miso abike sensible. Sala oya zali nécessaire. Mubali azonga aya kotika tabana na ekoli ndenga mesana kotika. Pongai musale ezo beba toyokana kiboyete. Ezali kambwe yaka mibali ya poto kaka boye. Na tindia kende kotiko ko diedwane biloko na na boma ye akendeli ba makangu. Akendeli na iba ujana biloko kei perti bandeko. Papa leki ya ye papa o oh, vava ya out na Angleterre na petit ser na ye bandeko ba teki biloko tu baza na Angola bazo lukanzela ya poto bandeko batata boyo kake sensible et komi trop c'est trop tozo comprendre sous makambu ezo le kana mitu na binote o sala kana yote o ya kendaka musale ezali mama boza na bana pia mikie. Maman le vit a des pambons, les enfants à venir, il y a faim na bino. Est-ce que ma béni ni maman ou a sali pour atteindre que nous côté kabilo kwana? Li somu o maman memi o a somi mi tuka yo que nous côté douane. Ne li somu ya ngwana a memi bandeko. Po o zong selaye, o yo zong selie. Vraiment sali passe ma casse. Et sali passe ma casse na ndenge ya ko sakana te. Et puis bandeko o bo sakana Congo. Bo sunga kabiso ata mukete. Bo mona ka donki biloko ya muta poto. Donki on dire kutu atike la yo nyoso ye kutu azonga kutata na kale sote. Bande kon Afrique bo le kilo kuta. Bozom maltraite biso na tango to koma kakuna. Na tango to koteka biloko ande kwa poto mbonge mona na kate. Nga mokuna sa awa. Na pesa biloko mususu na batu. Bateke nga itango na wutu kosala kuna. Mbongo tina lelo yo ekenda aziza azongate bande kwa Afrique boye bake tamu yo zulu kolia mingi oko ganye na yote nani alobike papa leki waza na Angola kuna na petit sœur ya papa vava o oh, basa kuna Angola bazo lukanzela poto nani ayebise bino ke boko ya ata kutu boye poto ango boko resir ata boye poto ango boko koma malamu. Boko so mikanda, point d'interrogation. Puisque bon nyokoli famille mobimba, famille et parangani, maman ou yasa d'Angleterre, azo risque à l'ongwa moussala. Ayaka mwana moukie, atangi kuna bandeko, asala ka moussala ya bien makasi. Teleka ka moutazo sa moussala ake na bank, yasa mbalana li boso. Ba defisa e mbongo, ba ta banki pe bandeko, ba boite ba defisi mama wana. Memu ba ya kei, tala buso ba mama, papa ou yasali. Tala buzoba oyo papa asali tala eloka futi mwa sinaye yangona zo biso papa baba o vai na limete kalate bako bengano na flat wana oza susu na mbongo te okeno ko suku sala vino na kikuku na bino eza na selembao papa baba look up tous les moyens songa na poto oya ko rejoindre mwa sinayo ako goma yote ako sale eloko moko te o zongela ko tika bana na classe pour y continuer musala. Ba papa ni té mama be ba couper lemba tala yo kanisa ki ndengo sala ko na kuke ke ba na té. Ba lobi sala na yo. Tala li futi o papa azui papa vava. Yangwana ba landinyo so ya Congo check e. Ndape na suki na nga awa. Pona zo sala emission oyo en plein mbula. Et bandelinga y moyena kat emisye sa la kite. Vraiment na pesi bandeko nyonso oyo bokolanda akia sensible mbote bele. Bobe ki fete anakati ya Australie zwa mbote e outi na kia sensible. Binonde batu bozo sala ke chene e kende liboso. Binonde ba oyo bolinga kia sensible. Na ke li sus kope sa Jani Badjoko na Angleterre. Mama chéri zwa mbote e outi na kia sensible. Na pesi mama Arbetine kaka na Angleterre zombote e outi na cœur sensible. Na pesi papa na ngai Diego na Italie zwa gros bisou e outi na cœur sensible.
na pesi bandeko bambote tout biseka nyoso bokutami vraiment na komi nanga na suka mbula yango yo bomoi to mona kapasi to mona kapasi. Merci beaucoup. Ciao. Congo Tech TV. Merci beaucoup Tombo. Congo Tech TV. Merci beaucoup Tombo. Il a yesé. Na Congo Tech mama. Merci beaucoup Tombo. Comment tek TV, merci beaucoup Tombo. Comment tek TV, yes papa si beaucoup Tombo. Comment tek TV, y'a papa si beaucoup Tombo.